patience. Il faut. Balobi bokoto quand ezalaka, bokoto la mission la mino, la mission la mingi, to fongola misu, mais oza autre rubrique, to za awa to na Victoria, na Victoria nde na biso mwana libanda, mais mwana libanda ka te boyokani, boyoka ka son. Mwana libanda boyoka babi awa bolingo nde makambo, biso toyoka na kaka, to yoka na kaka. Donc ye awa mwana libanda akufeli papa na komba Roli, mwana libanda bomona ye nasi ba na poser pe ba question boyoka ye pe na ndeza la kaka, toza aibele na bomi ba onanu. Donc ngamona se présenter nanu, na bomi ba onanu. Donc oyoka bongo na moko to sangani awa ndo so kufeli papa na ye tema biso to yoka na to yoka na ka ya to ye to yoka na kaka na ba ninga to solola pona ko aider muninga to ko assister ye. Ça l'a bien quoi, t'as qu'à sauver problème, et ben de voyage que ça l'a bien ma casse. Yango to ye, quoi si c'est de on abisso, au moins attend le groupe toza a bon mona bango, na ina Alex Sabino, bon mona bango toza a on a aussi bon mona, babi ye moko tonton Lucie de Pamplona, ye mo yo na si bon moni retrouvaille donc tout le monde na minka na ba live. Donc les gens de cette kutana, to kutana pour na ko sunga ndona biso. A eu problème, na si bon na sukuna hola sabino ye moko chou, et yo kani bogaga babi chou, chou, ye mo yo na chou ben, na si bon monier abino ambote, silite mbota ye mo dog babi seko, ye mo yo wana babi mo butu, de Pamplona mukonza Pamplona, babi ye wana, mo butu ye wana na si bon monier. Donc, Mobutu peut savoir mbote, tu sais voir libanda. Bana libanda tout l'Espagne, boki masolo, ndenge tu bana ko belela ke moko na biso akufeli papa na kin, tu eka kulatsa bomoko nde to tala sikoyo ndeko na biso Roli et puis ba question mususu ke ye to e ba leli to répondre. Donc, ye mo paye Roli to sana awa, Mobutu merci. Na éclaircissement na odo to sana Roli abomo na ye yo Ola utokufula papa na ye dans yeyo bozwaye. Merci. Roli boni nanu. Bien, mère ngai naza bien. Na sepeli vraiment comment na bandeko. Vraiment c'est mon makasi donc elle na ko exprimer ba sentiments zo du makati na nga parce que baba ka baninga ya malamu. Le matin on passe. Tokos. Vraiment on a moni en tout cas c'est linga vraiment sous plaisir vraiment qui a cause na bateau yo qui va ko soutenir le matin on passe donc c'est vraiment makasi. En tout cas, Roli wana en tout cas merci. Donc na zongeli bango ye vous avez na zo bango pena bien vraiment bango nyonso nde bavandi. Roli poni ngo za tellement bien na côté monter na babo Distance. Ba ata babi distance biso babi ana boyo kan malade des alaté. Donc bango yeyo ombutu yeyo. Donc na ngana ye ba na yete sona otuna na nani na bandaka na yemo nde na bandaki tonton aussi na yebite kokuta na biso awa esali ona ndeni nde to kutani malgré to mona na to benga na mais de to kutani quoi esali ndeni vraiment na sepeli maintenant na kokuta na oyo esali ma plaisir makasi. Ça fait longtemps. Mikolo belé depuis que maladie est là. On a raté, on a raté, on a raté ma vidéo na musika. On a oyo. Ils ont dit to fongoli makambo nyonso. Donc ça m'a plaisir makasi bon. Tu vois qui qu'on a il y a le papa ya Libanzo Roli. Bon balobaka que non. Baeba muninga malamu na tanga pasi. Ya. To ko tike pe musika te. Que tout souhaité par les condoléances tout là donc il faut tout y bander tout partager ma et c'est comme on a on y a tout la ngaro maman en tout cas pas banda biso nya tout ça là en tout cas toujours tokos merci ya donc nazongi nanu chubela sola e mona Mobutu apese la nanu bango ezaneni bosonga bon masolo nasina lobaki bilomo bomonaki to ça qui liste mwana libanda tolobaki bana libanda tozana bana libanda Espagne et puis to forma iloko moko ya bana libanda boyokani na kati ya bana libanda boyokani tolobaki soki mutazu problème na niveau ya kin na niveau ya awa na Espagne donc biso toya kotala mutu wana
irrigant. Lokola ezali likambo ya irrigant mutakufili papa na kin azali pe moto ya moko na biso ya mona libanda eloko nini biso tolobi to sala moi quelque chose to ya to soutenir moto na biso. Lokola moto na biso azui problème biso tiko toye to uti bisika na bisika blomo bozomona ngana uti Pamplona lusa uti Pamplona donc maman Paola mama di mama yeboko auti eba donc déjà sikoyo ba délégué biso to ya to mona mutu soki mutu apo problème ya teka to benga na téléphone si place biso to ko ya si place moi ndambo to préparer ya kié pour to tikela e yango moni to sa ba vidéo ba tout ba mona aza mutu na biso problème soki tozo senga cotisation mutu tout oyo amona liste to senga il faut à participer donc awa babita boyokani botala bana banda boyokani babi ato yokana kaka na ndambo to pesi botala 2 3 4 5 500 et puis awa 100 600. J'espère que Mobutu les a pas papier tes ambongo ezambongo donc ma solo avec 600 on a problème à peine la famille. En tout cas, l'idée la biso ya bana boyokani ezake soki mutazu problème toyamba moko aider avant ba kunde bembe to bimisele mbongo yango bomona soki bomoni liste ezotambola tozaka na bomoko mutu tout azaka problème soko ozui problème obengi biso na bana boyokani to ko expliquer ndenge ni ba masolo ezali mais pour le moment mutu azui problème ezali mutu na biso oyo yebike azali avant l'Espagne azara na kati ya bana libanda te bobenga biso tokota bango na kati ya groupe pona bazwaka ba information ya bana bosonga pardon na ngana tune bana libanda ngo ezalande nini donc bana libanda ezaka ba oyo baya nzela makolo nde bango bana libanda to na ba oyo bata oya na avion ozana na libanda ya mboka na oza mona libanda ezokipete ata angolais akokota na epe bon bana libanda ezali angolais oyo abanda na kin so toyebika lobaka lingala tokoki kokotisa ye mais bana libanda ezali nga nazalaki na kin soko oke na epa na biso otuni Mobutu azabi Mobutu asabima libanda libanda asabima kala donc bana libanda eza bato babima libanda ya kin yango signification nango eza nango ebeleke eza kaka kino biso tobima na kin toza libanda oyo aza na Afrique oyo aza na Europe toza bana libanda mais tokoki kobenga muto aza na kin mwana libanda te muto aza na kin babenga ke shege mais biso bato toza libanda atobima libanda ya kin yango moni ke toyokana tosala mwa groupe na biso bana libanda mais bato bazoka ngo na ndenge ya mabete eza na ndenge ya kosalisa bana libanda awa na Espagne bomoko déjà yango yo bomoni moko na biso azui problème na ba problème na biso so toza président o mutakufeli azanga te o to kende boy tozanga te bilo moko boyebi masolo sikoyo ekambami pa Mobutu contrôle ya bana libanda bobenga bato tout tozala na kati ya groupe tokotaka bato mosusu natiki malobe pa Shuben soki aza likamba tio Shuben banda osola donc nazongeli ye eza kaka ndenge mama lobi Mobutu auti koexplike donc oyo ezali bana libanda boyokani bana libanda boyokani wana toza kaka 10 personnes oyo moni tocomposé tosali cotisation epesi mbongo topesi eza sous-branche pardon nayoki le place mo lobi wana toza kaka 10 personnes est-ce que nombre bana libanda boyokani eza kaka donc suka kaka 10 personnes donc te ekokomata nombre ya talobi soki on a 10 personnes avec le temps de tokoluka tokotala ndenge tokoévolue toboyi tokotisa babrebi galese akoya kotia desordre poasali kotia cotisation te tokende bongo tomonake baza bafruit moko malamu tokoki komatisanga avec le temps eza sous branche ya bana libanda donc ça n'a rien à y voir au boyauté eza sous branche ya bana libanda donc bana libanda boyokani wana ni eza lokola équipe nationale équipe nationale biso sikoyo toza bamazembe balipopo bavika banleber soki banini biso na kati wana ok bana libanda boyokani yango eza nango na condition te donc mpona kokóma mpe oza mpe mwana libanda boyokani
condition nakoki korépondre na condition ya bana libanda boyokani condition ezali tolobaki ole topesaka 10 euros na nem ezalaka na 12 mois so tobi topesa 10 euros eza lokola topesa 120 euros na kati ya bana libanda tobandi mbala moko na 120 euros pour ceux qui ont un problème tokenda on a ba cotisation te topesa kaka mbala moko muto na problème de toyo kotala boli tozali dana mbongo na biso na caisse dans la caisse tozana 1000 bon na caisse na biso toya dana mwa mbongo ndenge toyokanaki mbongo wana ezali so muto na problème tolongoli parti ndambu toyo kopesa muto na biso yamba ba masolo muto alingi to développer masolo tokoki ko développer ate soka bengi toko expliquer que non talande ba masolo ezali donc masolo ya mwana bana libanda ezake bana libanda ya bana libanda ezali ya bana libanda Espagne ezape na kati ya bana libanda Espagne tozi quelques batu toyena bango na bana libanda boyokani totala nanu ndenge na bana libanda boyokani ndenge to ko avancer soki to moi que to avancer bien masolo la biso zo kende bien neti ya roli toyebisi ye andimi yango bomoni ke toye kotala ye donc na bana libanda masolo ezopesa bien siko so tomoni ke et to avancer bien année oyo toleki yango bien tokokolo babo to batisa susu 15 personnes po tongi te tozala ebele eloko so toza ebele ba problème ezala ebele donc tokende na bona malembe et puis tokobatisa yango toye koyesa bino ke non biso bana libanda boyokani totie mwa quelque chose mais po bomona kaka exemple tosalaki liste moko boye tobandaki kotinda na kati ya groupe ya bana libanda cotisation mais bino moko bomoni ke bana libanda basali eloko te donc yango moni masolo ya mwana tant que mutu azwi problème boyeba ndenge nini ya koyedane soki ozwi problème benga biso yebisa biso mpo toyeba ndenge nini tokokani te bamakambo lelo toyotala boli bakunda papa semaine eza koya il faut soit na mwa mbongo mpo atinda na kili yango moni biso toye lelo mpo totala ye topesa mwa quelque chose tozalaki nango bino mo bomoni na video et puis masolo ya mwana soki olia aza likambo oloba ya rolia oloba oye ne fasu ki sama kambo yo o biso to yepa na eti biso non to lobela na biso na zonga nanu tonto Lucie tonto Lucie ide no eza nde mobuta ucho loba bon ngani na compléter ka pona problème comme mobuta lobi bana libanda normalement to banda ki on ezaki prévu 10 personnes bana libanda boyokani na moment où tozali 9 tozoluka mutu moko to compléter comme 10 alors et ça l'appelle 10 wana te ka ndeto lobi so to trouver mutu mususu ya bien o azana volonté o azana besoin que notre marché nzela même penser na biso donc voilà quoi tozana besoin na ye aya to sangana et ça très important et ça le moins situation tozo sangana pour lobby to ko le problème tozana défaut ya kozwa solution ya problème otokweli ozomona donc ezali ndeti na kati ya famille na biso nyonso nde toza boye ezaka famille ka teke non obota maka na papa moko mama moko non famille mbimba yango ozomona alors toza ba famille différent alors ce qui problème ekwei toyeba ndeni tokosungana et tozela teke le premier même jour problème ekwei ale to banosala nini to banoluka bani bona boye en tout cas wana exemple ya biso difficile to luwa to sangana po to ebandeni to ko aider to ke liboso to zo solution na makambo oyo biso zo ko kozela mo solution te ozo mona po idéaliser ba bilisa moko esokolaka elongité donc il faut ça 5 minutes pour esokola elongi alors ndako batunga ngo nkolo moko te ndako batunga ngo malembe donc au fur et à mesure to sangani boye lobby okuna atoa tokozwa pe ba solution makambo ebele e banini e avancer biso na kati ya ba vie atoa tozana besoin mutu nyonso o azana besoin azana volonté ya kosangana na biso e banini tokozwa solution ba problème ko ezoyela biso awa pour biso de vivre na kati ya poto ba o bazali banda batela biso problème so ko biso moko tozwa charge ko ya biso moko awa ko libanda ba compléter la biso te alors il faut toza déjà prendre makambo nyonso vous comprenez toza déjà préparé donc au moins na senga biso nyonso bana libanda c'est pas dit que non o aza kuna na Maroc biso nyonso ba congolais to bima libanda toza bana libanda oya na avion po ezala ba msupe ba na ba avion vous comprenez ba biso na ba msupe ba beti makolo ba nzela makolo to kutana bango biso tout
toza bana ya libanda. Yeah. Vous comprenez? Donc, différentes réalités. Donc, tout ça a besoin de ce n'est pas dit que nous avons 10 personnes. On a 10 personnes pour le moment. Alors, ceux qui battent la monnaie, que nous avons idée, tout ça a besoin de Boya. Et Boya, tu peux sabino position ya bana libana ndenge nini machaka. Oyo ngana ngana compléter ga ya ngwana tala leloko to ko ile problème ya ndiko ya sokoli. Donc to samani ga ndeto samara 9 personnes wana. Lelo to sa ni to solution to zui et que Luka aider muna moi mukie. Vous comprenez? Il y a dépenses ko et c'est à niveau qui. Vous comprenez? Donc valeur ya likambo autre biso samana yango wana. Basuka omani ngalo ya ngwana. En tout cas. Allez, babisou. Babi basalam. Ok, en tout cas, on s'appelle Makasi vraiment pour l'expression de Bino. Tu vois, bolingo toujours. Bana libanda boyokani nde makambo. Babi talagu ba oma maka maka. Babi mama di mama nde makambo. Alors qui talaga makambo. Moi sabota bina na famille bana 10. Moi maka maka. Dans la usine tala bolinga plein. Dans la la relié moyo relié moyo na habité expression les années ni comme on a biso to uti musika ba kombutu ba uti ba pamplona nga eiba donc to yeko tala yo c'est mon ami zana volonté ya komona vraiment ndenge bande ko baza pembe na sinaza ko parcourir et puis ya komona ke on a simile maboko parce que bazala ki ba responsable tout bazala ki na bolingo amour ezalaka représenté na ba acte. Naza vraiment na commentaire makasa au salate et ça premièrement responsabilité amour puis prospérité mais ça vraiment que na mona o mamoni. Donc vraiment na sepeli makasi na plateforme oyo union soit na posa ko adhérer kozala na biso tamba la même esprit to la même morale et puis possible sauver là-bas. Tamba les kamundé ba baka banima ya en tout cas, merci Pena. Yoka wabi wabi yokane. Ya en tout cas merci. Bango yeyo, butu yeyo. Donc ngamo pe yeyo, Ouais, mama di mama. Mama di mama. En tout cas, na sepel makasi comme on va de langai, Quand il autour ba moi si maka, il va le neuf. Donc tout ça bolingo andi makambo bi bolingo to yokana kitoko babi a sans problème polémique to soigner to bongi to ba la maman moko tata moko da kitoko donc voyez et ça biso bien olia quoi dire biso za bienvenue to za la bienvenue en tout cas to CP la mais condition ka que to za bolingo solo ozoya ke batwana na kuti wana bolingo na bango ngapena mimaka bolingo do oya complication ya ko compliquer kama tete wana to boyi to za bon moko to yokana so peut to bengani donc to résoudre un problème pour toi na bolingo en tout cas la libino mingi ba gros bisous za malola pambola bino à suivre, ciao. Yokani vraiment, Yokani donc ma solo